L'harmonie la plus douce. Ba chérie ya kitoko kitoko wana tozomona bino toboza. Bokamata ma papa bobina. Toza na Saint-Valentin. C'est pour vous. Il n'y a pas deux. Lumukamba. Ah ouais. Muntu Kampanda. Depuis le mont Itomascom, j'appelle tonton Claude. Ouais. Itoma. Lisapa ole, yoka histoire d'amour. Ya grand saoudien, papa na Ève, comme dans un conte de fées. À travers mongongo ya binadama konzemba. Oakarese batepo ya molongani na ye Jeannette Bombale. Super. Lisabonge yo, Lisabonge, yoka histoire d'amour. Ya grand saoudien, papa na Ève, comme dans un conte de fées. À travers mongongo ya JB Mpiana, kontemba oh. Oakarese batepo ya molongani na ye Jeannette Bombale. Super. Il était une fois dans mon berceau de bébé amour. Yobimelaki nga lokola Angèle ou Gabriel. Kasi message omemelaki nga j'avais pas pigé. Amour. Nzoka ezalaki mpo ya kosouffler nga alors kombo ya Jeannette Kalonji. Sosi ya Joconde ya de Bonjour, bonsoir, voilà, nga c'est Adrienne. Lelo na ya liboso na bino encore pour vous montrer comment nasali maquillage na nga, comment nasali makiki, comment natiaka ba faux-cils, comment nasali ma nyonso tout naolakisa bino yango na kati ya video oyo. Donc soki mpo otali video osepeli nango, en tout cas kabola yango na bacamarade na yo mpe na bato nyonso. Donc bopanza sango mpo babi bana Kin oyo nyonso ya bien et tout ça, bato baloba lingala partout. 2015 oyo tozoyekola comment osala maquillage comme ba superstar. Février yango oyo, donc Valentin ezoya na bango nyonso, bana bachéri, batantine ya bien, okolinga kolata bien, mais amo mpe maquillage ozala no makasi te. Alors voilà occasion yango oyo, opportunité mpo bando oyekola comment kosala, comment kose maquiller, comment obima valeur quoi, mpo babi 2015 totravaille mingimingi na lisu, parce que balobi beauté ya mwasi ezala mingi na lisu. So lisu na yo eza bien, ata so mpe ndenge olati na yo Viviane te, ata so olati Chanel te, mais so osali maquillage bien, ozala na yo très chic. Neti na minute oyo nalati na kaka blouse ya pembe na singo natie na kingo, nalati baforme te ya bagriffe so ndeni, mais je me suis bien maquillée. Alors so okutani na motu nyonso tout, c'est ezaka différence quoi. Voilà, na bando olakisa bino 2015 oyo comment se maquiller comme une grande dame, comment se maquiller comme la première dame ase maquillaka mpona kozala vraiment kitoko na bafeti, na basoirée, partout bokenda. 2015 yango février, est ce que obimaka na modèle wana kala ou bien ozochanger? Parce que nga na ye mpona changer yo ndenge nini obanda ose maquiller. Donc voilà, apesanga chance oyo otala ndenge nini nasemaquillaka, okopie mpo esala yo mpe bien, mpo obima bien neti ngai. 2015 oyo bato nyonso mangala boyekola sikoyo kosala maquillage yango ya bien. Otie vraiment fond de teint depuis ntongo, obimi na yo ti 22 heures, okende liboma nzengeli, okende so mpe na club esika maquillage esila te. Otie rouge à lèvre neti na tie boye, ata omeli na glace, ata omeli verre so mpe ndeni, maquillage ekole te. Donc mpona oyeba batechnique, alors eza te kaka ki otia yango kaka so mpe ndeni na ndenge kaka olamuki, ozwi rouge à lèvre otie. Donc te, bongo te, batechnique eza ebele. Na olakisa yo batechnique nini obanda osala mpo maquillage na yo evanda neti ya superstar. 2015 bacongolais, bato mangala nyonso tu, make-up, maquillage na bino vraiment eoza neti ya basuperstar. Pesa nga chance, première dame akolakisa yo comment ko se maquiller. Alors voilà quoi, donc bolanda ba video oyo esala bino bien. Merci pe tokutani na prochaine occasion. Molongani ya binanga, si je savais et na sambria te na ba chérie na perdre trop de temps à toi chérie, mon corps s'offre un trésor pour ton pauvre bombango jalousement. Il était une fois babatisaki ngai na sango tupeti, nayebaki teke kombo na nga Adam ebanda na lettre ya yambo ya alphabet. Jeanette, ntina nango.